Oh, oh, Afrique Contact, journal Makasi na kati Afrique. Afrika yon sobotanga yango eh. Afrique Contact est sali authentique. Oh, oh, Afrique Contact, journal Makasi na kati Afrique. Afrika yon sobotanga yango eh. Afrique Contact est sali authentique. Afrique Contact, journal Makasi na kati Afrique. Afrika yon son botanga yango eh. Afrique Contact esali authentique. Afrique Contact, lobby na kontanga diye. Afrique Contact, journal kitoko diye. Afrique Contact, motema yamba Afrika nyonso. Afrique Contact, bosomba botanga sango. Afrique Contact, journal yamba Afrika nyonso. Afrique Contact, botanga bosepela. Afrique Contact, eko yemi sande sango. Afrique Contact, alomba yamba Afrika nyonso. Afrique Contact, Ogumu ya Afrika nyonso. Afrika Contact.